Mbote na bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo ya moke nazosala lelo. Bandeko na ngai tozali bana Congo biso nyonso yango napesi bino mbote biso bana Congo na bayindo nyonso. Bandeko na ngai soki na ye lelo parce que ndenge bandeko nyonso bazali kosala kopesa mateya kopesa ba consigne na ba information pona biso bana ya Congo, biso bana ya Afrika, biso bayindo parce que biso moko fo to salisana. So to salisani te tozomona muta kosalisa biso azali te. Yango ngai pe na ye ndenge na yaka na semaine tango nyonso pona pesa ba idée na lobite nga na yebi mingi non eza bongo te. Oyo na yebi muke yango nazo partager. Ndenge pe baninga o ba yebi muke bazo partager. Donc tous na biso kaka batu tozo partager donc ezate ke ponga na lobi ye ngala leki batu musuno eza na sens wana te. Ezanga ka ba partage ba idée pour nzambe. Ko biso to sambela kanzamba mpuntulendo alobela kaka maweja nangi na vidi mukulu nzakomba akongo mongali onya shongo nzambe mokeli ya nyonso pe ya manso alobaka kaka à travers bato. Donc on utiliser yo pour le balangai, on utiliser nga pour le balangai, on utiliser ye pour le ba na bandeko mususu. Yangona toujours sala bongo donc ba oyo bandeko bazo sala l'autre moni na maladie oyo ya virus to moni ke bandeko mingi babiki po ameli masuba bandeko mingi babiki po asali bazui na nini ya maya moto batie makasa bamusu babiki po na Kongo bololo mais makanji nyonso wana utaki pa ya nani utaki pa ya bandeko po bandeko balobaki po bandeko bapesaki témoignage yango bandeko wana mususu babiki lelo basaleli yango babiki donc biso bayindo toza na défaut moko tolingi koyoka oyo bandeko na biso balobaka te soki ndeko na yo moyindo africain alobeli yo omoni mutu pamba il faut mundela loba na yo po yoka. C'est comme ndenge tozomona lelo na ba bonzambe na religion bolingi koyoka kombo ya religion na biso te ya bonzambe na biso te ya mobikisi na biso te tobengi mvuluzi kimbango bolingi koyoka ke Jésus po Jésus azaki mundele o bayelaki bino na babwatu na ba masuwa na ba avion yango bozo ndima yango mais bino moko na mitema na bino boyebi ke asala ke loko te pona bino asala kana eloko moko te pona bino po azali ya biso te na Bible bakomi yango bien je suis venu pour le brebis perdu d'Israël aza ya biso te na bakoko na biso bakomba ba Abraham ba Isaac ba Jacob ezala te botika kozwa bakombo wana bozo transformer ngo ekoma ya biso non bakoko na biso bazaka 12 o babotamaki o basala Afrique babanda na Congo basali Afrique mobimba kombo ya ba Abraham ya ba Julien ya ba François ya ba Jacob ezala te donc totika bandeko leo nazoloba parce que tozomona ndenge bandeko bazokufa na maladi oyo oui maladi oyo ezoboma mais eza ya biso te eza ya bamindele po bango basali yango na bit bozomona bino moko bozokota na ba YouTube bozozwa ba information pa maladi oyo ebandi pa euti na pa ba bit nango nga moyena zongela sous place wana eza te mais eza maladi moko ezali maladi moko ya mabe basali yango na kindoki ou ba éliminer une population na mokili bita basali maladi oyo yango mais biso pona ni biso batu mundu tozokufa mingi lelo à part ba mindele mais bokomona ke à part ba mindele batu mundu bazokufa mingi mais bo sala kaka équivalence bo tala ba arabe ba asiatique o bazali awa nazo bla o bazana France o bazana Europe bokomona ke bazokufa mingi te ke biso kaka batu mundu donc biso après ba mindele za batu mundu bazokufa mingi botala na ba famille nyonso na ba connaissance nyonso bokoyoka mikolo ndenge ba perdre ndeko est-ce que pour ndeko wana zaki zoba ya wana kufi ah bo se poser question non pas zaki zoba te
ezali question ya bonzambe, ezali question ya spiritualité. Biso ba yindo tobosana bonzambe na biso, biso ba congolais tolongola bonzambe na biso. Muta ko protéger biso azali lisusu te. Les réseaux que ressemblent à Yesu Marie ya banani tout ba ko protéger yo te po baza ya yo te. Ba Léopold de balobaki yango. Ba Frédéric Sans balobi yango, ba Mindele Ming balobi yango, même ba Juif bango balobi yango. Mutu mwindu zongela bonzambe na yo. Mais batu mwindu mutu makasi, je comprends pas. Ko ressemble à Yesu. Hein? Oya yebi binote, oya azana rôle moko te na vie na yo. Oyo Yahweh, obili beni nzambe, Jova, obili yembelaka. Alobi yemoko ke le bobima l'Égypte, bo zoa biloko ya Égyptien, bo piller ba Égyptien. Tala nzambo bi olobi nzamba mokilumba obo beni Jehova Yahweh azotinda bana ya Israël lebo do ba mindele lebo bi Egypte bo yiba bango biloko na bango azotinda bango ba nyamo ba okufa na maladi bino bo lia ngo te bo pesa ngo bango ba lia na c'est ça la Deutéronome 14. Mais ce que tu as besoin de babiso te bandeko. Bolingi to kufa kande to zo kufa wa. Bozo kate bandeko nde bazo sila ko kufa. Oyo bandeko bazo kufa yo leki bango na nini? Pour la nini à part ba mindele population zo kufa mingi za noir. Est-ce que bozo réfléchir? Comment ba to zo kufa bozo réfléchir na binote? Bino mo na ka normal. Nzambe mutapesa nzambe mutazwaka pour la bino ya formule na bino o ba pasteur la bino ba kosela bino nzamba pesa nzamba zwi donc mutazana 20 fois kufa nzamba zwi nzambe mutapesa nzamba zwi mutazana 30 fois kufa nzambe mutapesa nzamba zwi mais ba tia bino eloko moko na mitu na bino na zwi ba susu te tozo comprendre les susu te nyonso wana eza pona kozanga bonzambe donc ndenge bokenda kosambela na mitu na bino eloko eza te boza na protection moko te. Biso bana Congo, biso bana Afrique, biso ba yindo, lokola to bosala bonzambe na biso to na protection mon côté. Yangola tozo kuta la ba malheur. Bokela ba cimetière neta pante bo yoka batu ya ba cimetière ba zolo ba to mona jamais ndenge ba to kufa ka bongo, surtout ba congolais. Mais est-ce que zolo bilabilo lo côté? Oh écoutez, c'est là qu'il avant virus mais après virus comme ils sous les virus c'est comme ils sous fois 10. Makambo eza makambo ya kubomba na te. Makambo yo kimbangu mvulusi kimbangu. Alobela yango na 1921, na 1922, na 1944. Eloko kubomba na makambo ezali te. Aloba yango clair. Ndenge mokili ezokende, ndenge ezosalama. Aloba batu mingi bakozonga na bamboka te bakotikala na poto, bakokufela na bapoto. Bato bayaki na poto pona kosakana bayaki na poto po babosani bonzambe na bango babosani culture na bango bakozana difficulté bakozonga na bamboka na bango te ki mvuluzi kimbango alobela yango makambo ezoleka na Congo mvuluzi kimbango alobela yango bandeko oyo balingi babenga ngai 07 51 88 68 78 tozana ba discours ya mvuluzi kimbangu apesa 1921 1922 1944 tozana ngo aloba makambo oyo nyonso bozomona na Congo oyo nyonso bozomona na Europe protection ezate bobosani banzambe na bino race na race azana nzambe na ye oyo abatelaka ye azana être supérieur na ye oyo abatelaka ye mabele na mabele ezana molimo nango ebatelaka yango mabele ya Afrique ya bayindo ezana molimo nango mabele ya Europe ezana oya bango ya occidentaux bazana oya bango oya ba asiatique bazana oya bango mais biso tozwi ya biso tobwaki mais siko Yesu wana aloba na bino oyo bosambelaka wana bolobi ka kufela bino na kuruze mais siko na kuruze akufela bino
mais pour ni maladie, pour ni nzala, pour ni pasi, pour ni liwa. Parce qu'il y a akufela bino mabenyo sou. Il y a akufela ngo azwa yango, akufela ngo na kuruzi. Mais pour ni bozo bobelaka, pour ni liwa, pour ni pasi. Pour ni nzala, pour ni liwa tondi na mboka na biso. Mais bandeko bo réfléchir. Bandeko maladie oyo nano esilité et que si la sikoyo te. Parce que même ba métier bozo landa ba information mikolo yo parce que vedette mikolo ezali coronavirus. Bozo landa bazo bana biso ke deuxième vague, troisième vague ekoki kozala. Ba yebi kutu tendengi ya kobimisa batu mikolo ko yana. Pour voir bimisa batu fo ezala ba sala ba test ya batu nyonso tout. Ba dépister batu nyonso tout, ba sala organisation mosusu. Donc ndenge bazanga ba yebi nanu kutu te. Po ekoki kozala susu bato se contaminer les sous. Il y a un docteur Bazo Benga, deuxième ou troisième vague. Et qu'on ça la manière, ça me l'a emboka moussous. Donc voilà. Donc biso bana bayindo, biso bana ya Congo, il faut to zonga na bonzambe na biso ya Congo. Il faut to zonga kosambela bonzambe na biso oyo mvuluzi kimbango yaki atikelaki biso mvuluzi kimbango atika église te mais atika kintwadi lisanga ya bolingo mvuluzi kimbango atika wana kintwadi lisanga ya bolingo atika église te bonzambe na biso yango wana nzambe kombo na ye bolingo nzambe oyo asala mokeli akela likolo na se kombo na ye bolingo. Nzambe te mutatie maladie oyo. Nzambe te na rien à voir avec nzambe. Maladie ezali ya bango. Baselango na mulili po baboma bato. Mais sikoyo mukileze ya nzambe ze ya satana te, mukileze ya diable te, ze ya nzambe ye moko. Donc eloko nyonso boyeba bandeko oyo yaka na mukili. Likambo nyonso yaka na mukili ba réponse nango ezali, ba remède nango ezali. Po toyebaka yango te. Biso tozali na bakisi oyo toyebite oyo pola kosisa ba maladi wana nyonso ezali nzambe atia yango parce que nzambe aza ayebaki nyonso ko sala na mukili lokola mukili za ya ye akoyi kotika te loko moko et détruire bana na ye donc atia nyonso tout oyo chaque eloko koya il faut ça na réponse nango nzambe asala yango déjà pola kisaki aza munene mingi ke ye mutaton azala nguya nyonso asala bongo nzambe même so mutanga kufa nzambe alakisaka na bilembo mutu anga zwa problème nzambe alakisaka na bilembo mais po bonzambe ezali te yango tomonaka yango te soki ozali na bonzambe ya solo bonzambe oyo ya Congo mwanda velela kintwadi oyo nzambe mvulusi kimbango atikela biso na biloko misato bolingo mibeko na misala soki oza nango makambo omona makambo nyonso tu bano lakisa yo ba makambo nzambe aza vérité nzambe aza abomba na kate oyo ba pasteur bazo bala bino eza lokuta ba nzambe ba memela bino ya Yesu ya Yawe ya Jehova eza ya lokuta donc botika bolinga te liboso ba dege koma na ba ekoma bato yo zo yo kalena matoyi ke bazo kufa ekoma pe lobi ekomela yo po bando kundima po mutu biso ba noir to ndima ka suki passe ekoti melero za na pasi tozo ka mpa ya mutu mususu kondima te do to tika biloko wana tozonga na bonzambe na biso ndenge tozolo basikoyo po to bika lobiko ezaka kana kondimela bonzambe na biso ya kotika kosambela Yesu wala bozoke na l'église soki bo continuer na bandeko maya miso ekotanga mikoleko ye kozala susu pasi koleka mikoleko ye kozala susu pasi mvulusi mbako loba yango maladie oyo eza maladie moko grave eza ebandeli ya makambo po Europe soki na shit na yango Afrique ekotelema mikolo koya bambule koya Europe soki na shit bino boloba ke fula kumputu so fula kumputu donc kufa na poto bo banda ko kanisa bo sala déjà bo banda ko kanisa na mitu na bino bo banda ko senga bolimbisi parce que oyo boloba wana eza grave pona fufu ya semulo lia awa pona ba saucisse lia kawa pona ba jambo lia kawa olobi ke ngai mfula kumputu
ozwi mabele na yo pa yo botama pa ba papa no ba botama pa ba koko no ba botama o saboter yango o négliger yango o longoli yango valeur bo banda ko senga bolimbisi na nzambe o asala likolo na se nzambe atinda mvuluski mbangu mobikisi na biso bo banda ko senga bolimbisi nazo bana bino nazo bangisa mutu te naza nzambe te mais nazo bana bino ekozala très très grave makambo ezo ya mikolo ko ya soki boyoki te message na ye nango yango wana c'est le moment bino bandeko bozolanda ngai c'est le moment bo changer face bozonga sima botala ke yezu wana bosambelaka kufula mibeko ayosala nini mpona bino asalaka eloko te donc bozonga na bonzambe ya Congo biso tozali oyo toyebi mwa moke tokoki kolakisa banzela moke moke bato bape baleki bakoko bayaya bazali oyo bakolakisa nzela mpona bonzambe oyo bazali bandeko ebele toza na bango bazolakisa yango bazolobela yango botika kotia mutu makasi bozela te oyo tozoyoka ezokweyela baninga na biso bandeko na biso bayaya na biso baleki na biso bamama na biso ezo eya pa na biso liboso mpo tondima botika makambo ezoya eza plus grave que oyo bozomona sikoyo la seule façon ya kose sauver biso bayindo ezali ya kozongela bonzambe na biso oyo ya Congo mwanda Congo mutu akosa bino te même na Bible bakoma yango soki mutu aye koyebisa yo osambela nzambe mosusu ke nzambe oyo bakoko no basambelaki mutu wana fo lapide ye bakoma ngo na Bible mpona ni bapaster baloba na bino te tala bapaster na bino eloko liboso bazosenga mbongo eloko liboso bazosenga bino mbongo bandeko boyoka oyo nazoba na bino eza makambo minene biso bonzambe eza vérité biso ezaka nango miracle te pa na biso nzambe aza miracle te nzambe asala miracle te nzambe c'est la vérité nde bayebi biso ke à partir ya moyo koma butu ekoya moyo ekosila esalami bongo lobi mpe le moyo ekoya butu esili esalamaka bongo pa ya nzambe biso ba extraordinaire ezalaka te nzambe na biso aza na extraordinaire te aza naturel achangea mpe te le temps de la grâce obolobako ezalaka te pa ya nzambe na biso nzambe oyo asala mokili na ye lelo apesi mibeko na ye apesi mitindo na ye etikalaka seko na seko kaka bino pa na bino mutu bamibeko nzambe apesa achangeaka alobi mwasi ateyaka te ekomi au temps de la grâce mwasi akomi koteya aliboke kovanda kuna baprofetese na bino nyonso wana bapaster na bino nakoyebisa bino bandeko na ngai ya malamu azali te paster ya malamu azali te prophetese ya malamu azali te prophète ya malamu na oyo bokuki na baeglise wana azali te bango nyonso basalelaka milimu mabe bamisu bayebi bamisu bayebi te botala kaka bino moko bapele na bango donc aboma batu mingi surtout na kine aboma na ye batu asala batu mabe alobi azongi ke nazwi appel nzambe alobi na ngai nasala boye mais si atangisi makila ya bato ebele esi abomisi bato ebele donc nzambe oyo asala mokili na ye azelaki kaka ye aboma batu asilisa batu comme ça abenga ye donc bato malamu nzambe aza na bato malamu te donc il fallait kaka azela ye eza lokuta biloko wana omona ye lobi asali église akomi prophète akomi pasteur eza lokuta botala baeglise na bino nini ezodomine couleur rouge eza barecommandation oyo batindaka bato na bino bapaster na bino baprophète na bino couleur rouge wana eza synonyme ya makila ya pouvoir voilà eloko bozoyeba te mon peuple périsse par manque de connaissance yango wana ezoleka yango ezoleka leo na mokili yango oyo bato wana oyo basali bazosala mabe bazosala bakisi bazosala bavirus oyo na kindoki na bango bazozwa biso facilement parce que toza na protection moko te mwana nzambe mpungutu lendo maladi oyo ekoki kozala pai na ye te mwana ya mvuluski mbangu
bolingo mibeko misala maladi ekoki kozala pai na ye te. Bolingo mibeko misala maladi oyo eza ya yo te. Na yebisi bino bosolo yango wana. Botya mvuluzi kimbangu likolo. Botya mvuluzi kimbangu likolo tango ekoki. Bolongola ba pasteur wana bazokosa bino. Bolongola ba prophète bazokosa bino. Bolongola christianisme wana eza ya biso te. Botya mvuluzi kimbangu likolo. Esi atelemi. Pona kobikisa bana na ye, pona kobikisa Congo, pona kobikisa ba yindo. Mais oyo bakoyoka te. Pasi ezoya ya kusakana te, liwa ezoya ya kusakana te. Bandeko, boyoka ona zoloba. Boyoka. Bozela te koma, po bano regretter. Naza muninga na bino, naza ndeko na bino, naza mutu pamba. Mais ona zoloba bosolo yangwana. Botya mvuluzi kimbangu likolo ya nyoso. Oyo boyoki bosala ba repentance, bosenga na Nzambe. Oyo asala likolo na se Nzamba mputu lendo maweja nangi vidi mukulu. Nzapa nzako makongo mongali. Bosenga ye bolimbisi na sambelaki Nzambe ya bapaya. O bakosaki bakoko na ngai bakosaki biso. Na sengi yo bolimbisi na zongi na bonzambe oyo ya biso ya Congo. Oyo mobikisi na biso mvuluzi kimbangu. Ayako lakisa biso. Bandeko. Bosala yango. Bosala yango tango ekoki. Bosala yango tango ekoki bandeko. Mabele ya Congo ekondima n'importe qui te. Mabele ya Congo ekobwaka salite ndenge océan bwaka salite. Tango ekoki. O bozo mona siko eza muke, o ezo ezala terrible. Boyoke la ngai. Biso tozali batu boyindo. Oyo bango basali eza pona biso te. Soki tozo kweya nango parce que toboyi kolanda oyo ya biso. Nzamba sala mukili na ye. Maladi mususu ezwaka banyama na bango awa. Pala biso ekozwa banyama na biso te. Eza bongo. Boyebi ba maladi mususu ezala ba Afrique awa eza te. Oyo ezali awa na Afrique pe eza te. Lelo tokoma kolokota nyonso. Oyo eza pa ba mindele komi pa na biso. Mais bandeko bozonga sima botuna ba yaya ba koko na biso ba leki na biso bandeko na biso. Ba maladie lelo tozomona na Afrique ba diabète ba cancer ba ni est-ce que zalaka ba césarienne kaka bozako yoka ba mama ko bota sali ba césarienne pona ni lelo comment est-ce que ko bota faut comme artificiel et comme surnaturel pona ni ezako sala matélère wana siko comment ko salama na Afrique pona ni ba maladie wana nyo zalaki te siko comment. Mais Jésus, ça fait 500 ans, 500 ans, 5 siècles. Bana mike ba comment okufa na âge à 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans akufi. Est-ce que vous avez ça normal? Bon moi ben information, ba trafic d'organes commis, ba makambo belé. Presque ba noir de so aucun hôpital ba zozonga te. Bandeko to bonga mabiso moko to tika ko fingaka o Kabila o Tshisekedi o boye oui bango pe bazana mbandu na bango pe ya Nzambe mais biso nde to bunda pona biso Nzambe ataka kaka mutu na ye na esika bolamu ezali esika mabe ezali salite ezali Nzambe akotia mutu na ye te. Donc to ko ganga boko longola Tshisekedi bolongoli Kabila soki peuple on est conscience te alors kaka mutu akonyoko la peuple ezali bon Nzambe mboka yo c'est la pouvoir nango mabele c'est la pouvoir nango ya biso ezali mwanda velela mwanda Congo molimo ya Congo mboko yo Nzambe aptia richesse nyonso ya mokili mususu na le bimate za na se mvuluzi kimbango loba eko bimale Congo ko vanda tranquille
Bo s'inquiéter te ndenge bayibaka biso ba or ba nini ke sili ekosila pe te oyo ekobima ekoleka oyo bayibaka biso ezali Congo ekomata ekosala 2 ans te Congo wana eleki bamboka ebele na mokili epuis ekoleka bamboka nyonso ya mokili mundele wana bozomona akoya kofukama deva Congo bino bolobe bokufana na poto bobondola na manzanza bolola na banzete po bandako oyo ba chauffage ekosila bakure ekosila po bakokoma pauvre kala mingi te makambo oyo ekokokisama bandeko boyoka oyo nazoba na bino nazali na mingi ya koloba te oyo balingi bayeba plus numéro ezali 0751 88 68 78 makambo eza ebele oyo tozoba kaka mpona kosensibilize moto alingi ayeba na kati abenga tokosolola tokoexplike ye oyo eza bamessage ya bosolo eza bamessage te ya kobombana soki ya nini bandeko ebele bazoloba yango bokanisa te bazokosa te boyokela ngai boyokela bandeko bazoloba me tomibatela bosala te ndenge bandeko mosusu mpona posa ya masanga bazokela kokotala baexotique bazokangama na kati bazomela tala mingi bakufi mpona bongo mingi bakufi mpona buzoba wana bokeba bandeko toyaki na poto mpona kolata te mpona kolia te mpona ambiance te mpona ba Saint Valentin te bandeko mingi bobiki na ba Saint Valentin wana bokumbisa nzambe ya mvuluski mbangu na tuni bino question bofingaki ba combattant mais soki mobilisation wana tosala yango te ba combattant basala yango te ya koempêcher concert ya Fali ke ba jeune na biso ya ba Ivoirien ya ba Congolais ya Brazil ya Congolais ya Kinshasa ba Angolais ba Gabonais ba Togolais oyo balingi miziki ya biso ya Congo ba ya soki mobilisation ezala te combien de bato ngazala contaminé na concert ya Bercy nasi ndenge tozoloba boyende famille nyonso eza atteint ba famille nyonso toza na bango ya bandeko bani tunde baza atteint po bange bakufela bana donc bofingi ba combattant mais lelo bomona bato bafinga ba combattant ba misusu lelo baza wapi bo se poser question wana nzamba alobaka kaka pa ya moninga na yo mutu nzamba okita na seti po alobela yo mutu amayele il faut okanisa lero ozoyoka maloba ya bato azoloba mpona lelo bandeko na ngai na suki wana bozala mayele tozala mayele tomiyokaka yoka mpe baninga makambo azoloba banda kose pose baquestion yo moko pa yozali bamama bandeko bose pose baquestion tozela te ekomelaka batu ekomelaka biso mpo tobanda kose pose baquestion ekoma trop tard ere yango ekoki tangu ifuene matondo mingi na bandeko bakolanda ngai boyoki numero na ngai ya telefone so bobengi tokosolola makambo ezali nango ya kati mais oyo tozobaka sensibilisation ya likolo matondo mingi bozala malamu tokokutana lobi tozala émission ya baquestion tokosala na baninga lobi matondo mingi